rapport ya oyo tozo vivre lelo. BMTV, bilili eleka maloba na ebele. Awa nde biso nde leopard oyo. BMTV toujours en avant. Vous êtes sur DMTV, bonjour ou bonsoir, tout dépend de l'heure à laquelle vous nous suivez. Tout plaisir est pour nous de vous retrouver, mais surtout de savoir que vous êtes nombreux en train de suivre votre chaîne YouTube DMTV. DMTV qui vous propose l'actualité, vous propose également des analyses et des réflexions sur des sujets d'actualité, sur des faits sociaux, tout simplement sur des réalités que nous observons ici chez nous en République démocratique du Congo. Balandi ya DMTV, tokomi na jour J-2, hein, oyo ezokoséparer biso na match RDC Maroc comptant mpona barrage ya Qatar 2022, mpona Coupe du monde ya Qatar 2022. Donc lelo nazoyela bino lisusu bainformation à propos kaka ya match wana. Donc lobi na butu, bajoueur mosusu bayaki kobakisama lisusu na baoyo bakomaki déjà, ba 16 oyo bakomaki déjà. Sikoyo au total bakomi 26, presque au grand complet, sauf kaka Meshak Elia nde azali absent. Meshak Elia aza absent, tozocomprendre te, parce que ye moko asalaki message nde oyo totielaka bino, azoloba ke non, akozala présent soki babengisi ye. Mpe tobengisaki ye etoko, mpe abengisaki ye, FECOFA ebengisaki ye. Mais à notre grande surprise, masolo moko boye ebimi ke o non, Meshak akoya te parce que bangi batiela ye poison, bangi baboma ye. Banani wana balingi koboma ye? Banani yango balingi batiela ye poison? Banani yango baantivaleur oyo balingi mboka te jusqu'au point ya komenacer joueur moko oyo azali très utile na mboka, oyo akoki kopermettre biso todébloquer situation? Mais tofouiller, koboyika nde Kongola azalaka, akotikala boye te, miso ga toujours. Tofouiller, toluki, bajournaliste baluki, bato bazali bainvestigation, toyei kodécouvrir ke na ngonga oyo Meshak Elia apesaki biso feu vert na ye mpo na koya na Léopard, ezalaki na moment mpe oyo agent na ye azalaki kobela, azalaki kobela. Alors na kidiba wana, Meshak asalaki bamessage wana, alobi azoya na ye. Biso mpe totindi convocation très rapide. Mais ntango agent na ye aretrouve baesprit na ye, asuntuki, alamuki, atali boye, amoni ke non, Meshak alingi akende, ye azomona kaka intérêt na ye, alibenga na ye, intérêt ya poche na ye, intérêt ya Young Boy, alors que Young Boy ezalaki d'accord mpona makambo wana, mpona ke Meshak Elia akende na ye na Léopard, ekozala mpe bien mpona bango pour permettre le joueur mpe valeur na ye mata. Talaka, soki RDC eke na Coupe du monde, valeur ya Meshak mpe ekoki komata, ekoki koexploser et permettre ke bango mpe balia à la revente ntango bakoteka ye. Donc voilà, Meshak azalaki d'accord, agent na ye azalaki kidiba, agent na ye azalaki malade, azalaki kobela na moment wana. Mais Meshak Elia, ntango agent na ye aretrouve santé na ye, azwi bainformation ke RDC ngebenga asali likambo wana, barumeur ebimi ke oyo balingi batiela ye poison. Ce sont des rumeurs ke bango moko bainvente kaka mpona kojustifie likambo wana. Mais ce qui nous interpelle lelo oyo, todécouvrir lisusu kitoko, agent ya Meshak Elia azali Algérien. Boyebi bato wana bandibu ndenge bazalaka na solidarité ya kosalaka te. Toyebisaka bino, bofungola miso, miso ga toujours, parce que bakosala biso bazunguluke. Tozwaki déjà première écho ntango entraîneur Ali Lozik Vaid alobaki ke oh, toyebi déjà ke na Kini kuna bakosala biso nko na arbitrage boye na boye, alors que l'arbitrage est là. Aza arbitre moko oyo aza numéro 1 na Afrique na minute. Oye moto arbitraki finale entre Sénégal na Égypte, et puis c'est le même arbitre akozala soutenu lisusu par VAR. VAR oyo ezali ekozala dirigé par des arbitres français. Alors bino bozo avancer déjà ke oyo tokosala bino boye. Lelo lisusu bamarocain, information mpe ebimi. Lobi biso osalaki entraînement na biso, toaccordaki 15 minutes pamba ouvert au public, entraînement ouvert au public pendant 15 minutes, le temps bakanga bafoto, baboye na boye, et puis après tout le monde dehors. Bamarocain mpe bayaki, mpo bajournaliste marocain mpe bayaki mpona kofilmer entraînement na biso. Biso tozobi mais non, bokota te, obika ndenge ezalaka, parce que bango mpe banga batolere te ke na mboka na bango biso osala likambo ya ndenge wana. Alors toboyaki bakota, bake koganga kuna: oh non, on nous a maltraité, on nous a fait ceci, cela, on a failli nous ozomona, on a failli, on a failli. Basalaki mpe makambo wana. Baalgérien basalaki yango mpe na CAN. Balobaki ko on nous a tabassé boye na, Baalgérien balobaki yango, on nous a tabassé, oh, il y avait des moustiques, oh, boye na boye. Donc ezali déjà solo ya kobanga kopola ezosala bango. Tokotikoti na baréseaux sociaux na bango, na bapage na bango ya bafacebook wana, tomoni déjà ke bazali kobanga attaque na biso. Babi en tout cas ezali na attaque de feu, yango wana ifo tosala tout, toencaisse trop te, comme ça tokoboma bango chez biso. Ntango stade ekotonda wana, oyebi ko basupporter ya Wydad Casablanca wana, donc bango bazala terrible, match ekobetama ya Casablanca. Donc voilà, bazo kobanga biso sérieusement. Et information principale ya ntongo ya lelo, parce que toujours kende pas à pas, donc lelo peut-être bokozwa bainformation mosusu kaka au cours de la journée, ndenge kaka tozopusana de plus en plus pembeni ya match wana. Donc vendredi na 16h, biso tout na stade, biso tout devant baécran na biso, soki ya batélévision, soki ya baordinateur. Donc motu tout tozala même esprit, totala nde liboso. Ndenge ngai nalobaki lobi, vraiment tout le monde doit être là. Martin Fayulu mpe azala elongo na baFatshi Béton, na baMoïse Katumbi, bangoy Kasanji, baboye na boye, bango tout bomoko mpona objectif wana ya qualification na Coupe du monde. Ezali vraiment, eza affaire d'état wana, eza tozobenga yango mpenza affaire d'état po RDC vraiment tobanda korenouveler peut-être optimisme oyo tozalaki nango ntango nini, makambo ya mabe eyelaki biso quand même, makambo ya bamaladi oyo ya bacovid, banini boye. Peuple eza na besoin quand même ya koretrouver mwa sourire. Donc voilà, principale information ya lelo ezali ke Meshak Elia, soki aye te, ezali parce que agent na ye atie lisusu bouton. Donc babouton wana oyo depuis kala wana bazoloba eza faute ya Mazembe, tozela décision ya TAS, nyonso ezalaki Meshak te, nyonso wana ezalaki Meshak te, ezalaki baeko oyo baagent wana azalaki koinfiltre bainformation pour justifier absence ya Meshak. Même likambo wana ya ke oyo abwaka ngunda, oyo abwaka ngunda, nyonso wana ezalaki kaka agent na ye. Oh non, d'ailleurs il est asengaka ni ngunda awa. Voilà, bino mpe na kidiba, bamisusu bandimaki information wana ya makambo ya kobwaka ngunda wana. Et puis bomonaki donc même ministre na biso Bale Kidiba akendaki koannonce ke donc Meshak abwaka ngunda, sans savoir que Meshak déjà alakisaki biso babilili, azolakisa passeport na ye, azolakisa carte de service na ye oyo ezali koconfirme ke non, abwaka ngunda te, azali toujours congolais, azali disponible, hein? Yango wana ntango bomoni ke non, agent abeli Meshak Elia, sikoyo azwaki décision, ah, nakende nanga. Mais on pouvait se poser la question, mais ndeni moto aza koloba aozela décision ya TAS, sikoyo aza ne prêt ya koya, ça veut dire ke bamakambo aza koloba wana ezalaki dicté par agent na ye. Agent na ye moto aza koloba yango. Mais sikoyo posa ya kokende Coupe du monde, posa ya kosunga mboka eza tellement makasi ke Meshak moya akanga motema ezalaki te, azwaki décision ke non, nazoya effectivement, so bobengisi nga, nakoya. Mais voilà, mopaya aye soki kointerfere eteya mpe biso bajoueur congolais, ntango bozopona baagent na biso kaka na Suisse wana, ya un agent congolais célèbre, hein? José Tumba azali wana na Suisse, un agent de joueur célèbre, il est congolais, aza mpe na Suisse. Mais comment botiki ye boye, bokoki kozwa baagent baalgérien banini? Bato wana bazalaka solidaire, bondimelanga, bato wana bazalaka tellement solidaire ke aza déjà en complot na bamarocain pour empêcher Meshak aya. Mpo na nini? Bokomona d'ailleurs soki Maroc eke Coupe du monde, l'agent wana ya Meshak abanda kosepela o voilà, biso bamaghrébin toke boye na boye. En tout cas nkola kondima makambo ya ndenge wana te. Le seul pays oyo biso tokosouhaite ekende eza peut-être Égypte, sauf que Égypte akwei mpe na poule ya mabe, akwei na poule oyo ya baSadio Mané wana ya baSénégal banini. Mais toutefois, s'il fallait que pays moko ya bandibu ekende Coupe du monde wana, je préfère encore que Égypte ekende ke baalgérie wana, baqatar bani, baalgérie, batunisie, bamaroc wana balingi kolobaloba trop, balingi bilobela. Bomonaki na Coupe du monde ya Russie ndenge joueur algérien aza koloba: nous, on ne défend pas l'Afrique, nous défendons nini, soki l'arabe, soki nini, monde arabe, tozo défendre monde arabe. Alobaki yango Feghouli, je pense, hein. Nayebi te soki c'était quel joueur, mais un joueur algérien alobaki yango en plein Coupe du monde ke biso tozo représenter Afrique te. Mais pourquoi bobetaka baéliminatoire na Afrique? Donc voilà, merci en tout cas. Soki bolandi, oyo eza information principale. Je rappelle encore, Meshak Elia akoya te parce que agent na ye algérien aboyi, agent na ye algérien akoti masolo na biso. Mpe totikali boye te, toye kopesa lisusu information ke. Nini FECOFA ekokotisa mpe peut-être plainte na nini na FIFA mpona likambo wana, parce que un club ne peut pas empêcher un joueur de venir et encore moins un agent. Botikala malamu. En tout cas, on se retrouve peut-être plus tard na sujet mosusu concernant kaka babarrage oyo ya Qatar 2022 oyo ekopose RDC na Maroc.